Nde ici, bonjour nanu, pardon. Nde ici, bonjour nanu, pardon. Oyebisi nga ndenge bobengaki bachali, bobengi na bajanvier, bawangani. Kasi lobi yo solola ye na Michel, otuni ye te kende Karine alobaki ke Michel, yo moto olobi ke Janvier andima ye nkombo ya Mamimi. Ere otuni ye kuna, ayebisi yo okoki kozongela esunga te. Yo nde omoni soni, omoni ke yo moko omoni mpe yake ndeko na yo aa na faute. Omoni te kokoki ozongela nga te, okoki ozongela nga te. Navandi akutu depuis lobi, nayebi likambo te. Bavoice oyo Michel atindeli ye Mamimi, ere atindi yango na kini kuna epa barena biri, ere baosala eso émission, bafingi Michel. Après owanganaka ye te moto asolaka na bango, ye te moto alobaka na bango makambo. Bavoice wana batindeli ye ekomi na monoko ya barena biri ndeni mpo babeti lisolo ezongi boye. Yo nde ere moko kosala makambo bato baba mikie te. Omoni neti nga ntina oloba na barespect boye, nazobanga mutu te, na bandeli nazobanga mutu te. Oyo soki nayebi te, naloba soki bo soki azosala ezaki joma te, eyaki mayele te. Kosala mutu malamu elakisi teke mutu akomi mowumbu na yo. Omoni ti sikoyo naozala na bafrein nao, nasali video te, nao nalobi te. Eza naobanga mutu te, eyaka mpo mama na nga azolela nanu. Eza kaka mpo na mama na nga, mpo na mutu te. Se mpe ana bi mpe ya cerveau na nga, nalongola yango, ezonga na mutu na mbunju ya soki yo nde na yo kobloquer nga, okobaye nayeba oloba nana makambo na kobimisa Mamimi mbongo wana yango otindela bato nyonso na kini. Makambo nga na oloba, omonake baoyoka ata bango te. Nayebi koloba, nayebi YouTube. Tozala bien, tozala bien. Omoni ntina ndenge Mamima bandaki kofinga na makambo nyonso alobi ti sikoyo, ntina oréagir te. Vérité eza kutu te mpo na yo ozoconseiller nga to mpo na motu boye te, eyaka mpo na mama. Omoi ntina komi na niveau mama na nga banda ekolela, ntina komi na niveau komi kosilika. Yo nde omoi kowumela na poto wana, bowumeli ndenge ekomi vantard ke biso oyokuta biso na poto. Poto eza eloko te mpo bato baa na poto. Namoni motu moko ata kufa lamuka, nyonso bakufaka balamuka te. Namoni motu moko ata kufi akei na babien matériel na libulu ya cercueil. Donc mposo na bi mpe naloba, noloba et puis noloba très bien. Bobayenga donc non, nalobi te. Yo ndai nazobanga mutu te, nazobandela bien, naobanga mutu te. Kosala mutu malamu elakisi teke mutu ana komi mowumbu no, tokomi na kasho, tokomi na singa. Ngai fayaki se kobima, nabima na ndako ya Mamimi na ndenge calme. Mamimi merci mpo akomelanga message. Omoni mpo na odeya biloko na nga kutu ndenge eza na Verviers ti sikoyo. Naorappeler ke nga nayebi makambo wana te, naa na badémarche naosala, naosisa badémarche. Nga nakoya France wana, nakoya ozwa bilo na nga epa Mamimi, nakoya ozwa 2000 soki 100 euro na nga natikaki. Donc na bambongo bapie mama na biloko, nga nayebi yango te. Omoni ndenge boumia na poto, loko bwaki na mposa bolakisa nga tokomi awa, tokomi bolakisanga mpo namoni ekomi de trop, ekomi de trop. Lobi de ama mimi ayebisi ya Arlette, ayebisi na Blandine Omari ke nga nazwi nimero nde napesi bamapasa mpo bafinge. So ye mpe ezaki zengi ya camarade nana to bacamarade na bazobazoba wana oyo azwi na kimokolo nde bato bazoyebisa ye makambo. Nakofinga bango bien, baregretter nanga hypocrite te. Se mpe nalobi, nalongola kaka na mutu na nga kaka mama na biso ndenge aolela na omoni na bafinga bango te, finga bango, finga bango te. Kikamarade wana basalaki mokolo wana oyo ezosala bango vertige wana mpo bamemaka makambo ya lokuta wana, bayebisaka Mamimi na ofinga bango. Mpe voice oyo nde etindelanga Mamimi, atindela bakamarade mpe moto aotyanga na molangi aza te. Mpo nde naoloba na respect, namoni on dirait mpo banda na bandi koloba nao na respect, naomona on dirait to se comprendre bien te. Mamimi abinanga soki na ameki aa na bacousin partout aa na Belgique. Ah, Mamimi nde naobandela kaka mpo nayebi voice oyo nde otindela. Omoi na bamalamu ebele osalinga, tikanga nakende na kimia, nazala na dette morale nao, tikanga mpo so mpe opesanga. Kaka alire ekendele boye naobosa mpo nde naoloba na respect. Namoni on dirait mpo banda na bandi koloba nao na respect, naomona on dirait to se comprendre bien te. Mamimi abinanga soki na ameki aa na bacousine partout aa na Belgique. Ah, Mamimi, nde naobandela kaka mpo nayebi voice oyo nde otindela omoi na bamalamu ebele osalinga. Tikanga nakende na kimia, nazala na dette morale nao. Tikanga mpo so mpe ndenge kaka alire ekendele boye naobosana nga. Ata moto afingi nga ingrat, nazalaka ingrate te na vie. So ye malamu ezongelanga mpo nasalaka bato malamu, nayebi osala moto mabe te. Nga Karine aka hypocrite te. Mamimi, nde navanda na ndako no ntina bimi, naza na temps te, naa na eloko otongo te, nakoki kosala ngo te. Même mpo na nga mo na osala ngo te, mpo mutu nyonso, ata nani oyo nga nasololaka na ye, mutu nyonso ayebi ke jamais ebanda na ndeni nga natanga kombono na ndenge mabe. Ebandi na i to na a, mais na basentiment moko ezanga na o mutu na makolo. So mpe ya bacamarade no nde baomemela o ok ere osolola nanga bacamarade no bazala te. Pourquoi pas tosisi biso mibale obandake bango balobi, bango basali, bango banani, bokomi na kokanisela nga, koinventele nga makambo na nini yango nasali bino na nini. Oyo na mwa mboka bamama balobaka moto amemaka eloko ya kilo, so alembi akitisaka, c'est tout. Neti nde oyebisi Blandine, Karine na surtout kaka boye na Airon ayela Karine telefone. Karine oyo wapi bayela telefone? Mamimi, Karine oyo wapi navanda na wana mpo ani otunanga te makambo ya telefone? Demande à ta fille, demande à Julia, tuna ye. Oh, eri aye na telefone, alobi ke non, azwi yango, abanda ofuta mbongo par mois, so ye 300 300. Nga mpe nde nalobi lokola naa na carte te, nde nabi tante yango nga mpe commandelele nga na carte na yo, nga mpe na banda ofuta 300 300. Ayebisi nga Julia mutu aosalelo na carte na nga, parce que c'est Julia qui commande. Jour wana tovandanga na omona Julia abimaka, azonga mbangu kuta, otunaka est ce que bato ya odépose iPhone baye, mpo babengi nga baoleka. Toyebisi ye nao baye te. Siko telefone nini yango oyo oyebisi Blandine ke ovandaka boye, osutuki tante yango na ye nga telefone? Seko wana makambo ebele na mutu. So oza na makambo ebele na mutu, Mamimi, nga naa nanga du genre wana te, naa nanga du genre wana te. Ntango moki ovandi nanga, je crois ozwi temps yango oyeba nga naka hypocrite te, naa du genre wana te. So ti lelo nazalaka bien place. Aye te. Siko telefone nini yango oyo oyebisi Blandine ke ovandaka boye, osutuki tante yango na ye nga telefone? Seko wana makambo ebele na mutu. So oza na makambo ebele na mutu, Mamimi, nga naa nanga du genre wana te, naa nanga du genre wana te. Ntango moki ovandi nanga, je crois ozwi temps yango oyeba nga naka hypocrite te, naa du genre wana te. So ti lelo nazalaka bien place nyonso nakendaka, kokoko bafungolela yanga, mpo Nzambe amonaka motema na nga, ayebi. Banda na banda succès, ça fait 4 ans naa na succès. Soki 4 ans na ndambo esilaka te, bato baobima butu lobi, baozwa succès na nga te, baokoremplace nga te, mpo Nzambe ayebi ka nde naa na elo moko te, ka nde naa numéro 0 boye, naa na elo te, mais naa kaka Karine Mokonzi, point barre. Ouais, PDG, namoni oza un peu hypocrite. Moi, un hypocrite te. Premier jour, tu as un message, je t'envoie un message, je dis appelle-moi. Tu as un message, ouais, gros, nan, nan, nan. Mais si tu veux, appelle-moi. Mais là, moi, bon, ça va hypocrisie, tu pars derrière moi et tu dis quoi? Ozala liso, ozala makolo, ozala nzoto awa te, je n'ai rien à foutre de ça. Ok, nga na père de famille, na responsable, na mamu tout oyo moto apotaka nanga e na bambongo. Nga na ye nazalaka te ntango kesi esalamaka, certes nazalaka te ntango kesi esalamaka, nga nazala ntango kesi ebandi. Yo osala nini oyo nga nakosala te na orchestre oyo nga ma motu nasala yo okosala yango te ke osomba billet oke concert na Heritier na Angola okosala yango te parce que na doki te obengisa Heritier na ndako no aya avanda okosala yango te parce que oza na palais te nga asala tout soki meme cotisation soki otia 100 balles nayebi otia 100 balles yo oza na yango te. Crois pas que parce que ba obengo lisu parce que depuis tu pars tu pars tu pars tu tu rien. Oh fukumisa imo imo eza imo azala na sala eloko. Ndenge okoloba ba bêtises bêtises olobaki na imo olobaki pe na nga soit ndenge opatisa ok. Ma mobali na imo olobaki na nga indirectement. Nga nalobi na yo ba nani ba chef ba vocal na koti yango siko. Nga nalobi na indirectement soki oza chaud oza mobali sala nga note vocale panza yango ndenge ndenge okotonga tonga de gauche à droite sala nga note vocale et panza yango. Après on verra. Ouais PDG namoni oza un peu hypocrite moi na hypocrite te premier jour tu un message je t'envoie un message je dis appelle moi tu un message ouais gros na na est-ce que veux appelle moi mais namoni bongo ça ba hypocrisie tu pars derrière moi et tu dis quoi ozala lisu ozala makolo ozala nzoto awa te je n'ai rien à foutre de ça ok nga na père de famille na responsable na mamu tout oyo moto akotaka nanga e na bambongo Nga na ye nazalaka te tango kisi esalamaka, certes nazalaka te tango kisi esalamaka, nga nazala tango kisi ebandi. Yo osala nini oyo nga nakosala te na orchestre oyo nga ma motu nasala yo okosala yango te ke osomba billet oke concert na Heritier na Angola okosala yango te parce que na doki te obengisa Heritier na ndako no aya avanda okosala yango te parce que oza na palais te nga asala tout Soki meme cotisation soki otia 100 balles nayebi otia 100 balles yo oza nango te. Crois pas que parce que ba obengo lisu parce que depuis tu pars tu pars tu pars tu tu rien. Oh fukumisa imo imo eza imo azala na sala eloko ndenge okoloba bêtise bêtise olobaki na imo olobaki mpe na nga soit ndenge opatisa ok ma mobali na imo olobaki na nga indirectement nga nalobi na yo moyeba nani batie ba note vocale oyo nakoti yango siko nga nalobi na indirectement soki oza chaud oza mobali sala nga note vocale panza yango ndenge ndenge okotonga tonga de gauche à droite sala nga note vocale epanza yango après on verra.